doit mettre sur pied un Et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'on fait des Mpe abi bon likambo ya kopo wana osali yango yo oza mwana mai na nga c'est vrai totangaka na yo du ventre. C'est mardi 2 février à partir à 21h sur Cléboa Original, émission 5 minutes. Mardi wana ezali émission moko spéciale parce que diaspora tolelaka makambo ya douane. Makambo ya douane, donc yango wana tokoyamba mutu oyo azali concerné na makambo wana, bolandaka pe mingi na 5 minutes avec César Ngadi, Feli Mosengo. Bon, bana mai diaspora. Obi que diaspora a contribué trop na RDC. Depuis 97 jusqu'à la moment tokomi na 2021, moment ya délivrance. Équipe nationale, garant de la nation, mokonzi ya mboka. To créer stratégie quand nde nazalaki na kini bapesi nga mot de passe. Balobi que diaspora a souffrir trop. To changer stratégie. Bana mai bazwa na bakar, tozo koti ezo kende. Avance à 500 tomemi na mboka. Po toluka équilibre na diaspora. Mais mokonzi ya mboka, makambo ezoleka na Pont Noir. Conteneur ya RDC 20 jours na Pont Noir. Bana mai baokoma na Kin, koto azolanda lokola nde tolandaka suivi ya courrier, nde tolandaka conteneur, bato ekomi na RDC, boketa na Matadi boye eza te. Botuna oyo eza na Pont Noir. Pont Noir combien de jours? 20 jours. Tokolela pa nani? Na libota papa azala robe moko. Akoya tosolola na ye makambo ya douane. Bato ebele balobaka ke douane na biso ezali cher. Mais Feli Mosengo alobi douane na biso ezali cher te, mais ba taxe nde eleki ebele. Ekomi kokwea ti na Congo Brazzaville, le temps eya na mboka na biso ezali kozwa temps ebele. 100% mongo bele Feli Mosengo makambo yango oyo tozo équilibre na diaspora. Avant tokoma décembre 2021, stratégie mosusu ekosalama toujours toza na accord d'amour de passe à père. Père alobi mwana mwana a contribuer na mboka po tokende liboso. Mardi avec vieux nanga César Ngadi tolobela makambo ya douane. Oyi makambo ezoleka na Congo, hein? Atokangi miso oza aveugle so ba expliquer yo ko réagir. D'abord fret ya RDC 5500. Soko tie ferry 350 euros, 5850. Brazzaville 2700 euros. Injustice eza normal te. Eza normal te. Tango okoma na Matadi, les mêmes marchandises otiango na Pont Noir, ozofuta douane 5000 conteneurs ebimi libanda. Biso na RDC na Pont na Matadi, ce n'est pas normal. Conteneur ya 40 pieds, ozokoma ti 16 000 $. Eza normal te. Eza normal te. Ledia MGT 2000 $. Bon vérifier ba salaire oyo ba ba ba, ba, ba travailleur à Ledia bazwaka combien? Na port ya Ledia MGT, MGT oyo ezali gris kaka ya pamba ebimisi kaka conteneur na kati ya bateau etie na se 2000 $ ya nini? Na mboka na biso tokovanda te na équilibre. To souffrir trop, moment ya délivrance ekoki. Bomata bokita, ba inspecteur bakoya na terrain et mardi na ve César Ngadi tokolobela masolo oyo. Donc tozali na makambo ebele ya koloba te, téléphone ekozala ouvert ndenge bino moko boyebi. Donc rendez-vous avec Feli Mosengo, ye azali mokonzi ya fret oyo botalaka, tokosolola makambo ya douane. Po ya betise te alobi douane na biso ezali cher te, mais ba taxe eleki ebele ebele. Azali kosenga na bakonzi ya mboka batala likambo wana. Donc bato nyonso tu oyo bazali concerné, parce que biso bato ya diaspora awa tozali concerné parce que totindaka biloko na mboka na biso. Donc bobenga na ba numéro ezali ko défiler. Donc rendez-vous mardi 2 février 2021 à partir de vingt heures cinq minutes spéciale douane. Donc tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant très longtemps. Kanambe ifazwa masolo na mbuntu pena dikos. On doit mettre sur pied un état. Dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'on fait des Mpe abi bon, likambo ya kopo wana osali yango, yo oza mwana mai na nga, c'est vrai, totangaka na yo du ventre. Clever! Clever!